Donc on a des démons qui ont influencé vie conjugale, puis la famille, puis l'église. Et on a dit moi. Bande commune batulenga pona maman Langi, babi pasteur Félicien, babenga même par téléphone na Paris, bamsusu na Belgique, babenga inga bamsusu na mairie babenga inga. Batulenga bindeni toki papa Langi akufi, mama Langi akufi, aski bazaki na alliance ya mobilité. Bande ko kana bisano likambo. Ngai na utaka na misala wana. Na yebi l'église ya Satan na kati ya Congo, pe na ba pays msusu. Ngai na utaka na misala wana na yebi l'église ya Satan na kati ya Congo pe na ba pays msusu na yebi ba serviteur ya Satan ebeli ba msupe na tikaka bango kuna. Bon mama Olangi eloko na ngapsa mo ezabu mama wana. Shalom peuple de Dieu, c'est la voix céleste qui vous parle. Je suis mon ami Zérolika, votre humble servante. Neka papa vina le bakana, la voix céleste eza bisika oyo, Bonzambe ekitaka na luyembo, na maloba pe na misala. Je suis très heureuse de vous savoir nombreux, vous qui nous suivez de partout, depuis Paris, depuis Kinshasa, depuis Brazzaville, depuis Cameroun. Donc nous sommes vraiment heureux de savoir que vous êtes toujours là, près de nous. Alors je ne suis pas seule sur ces plateaux. J'ai reçu pour vous quelqu'un, il va nous donner un témoignage, mais je ne vais pas commencer cette émission sans saluer celui qu'on appelle Alvin Léa, Alvin Bambo Kenawe Amoro. Je salue Arnaud Boukoya qui est juste derrière la caméra, je salue Elvin, je salue Pia Daniela Boymoki, donc les salutations s'adressent à vous, frère Mike Chibango, donc nos salutations. Je vais directement passer la parole à notre invité du jour. Il va lui-même se présenter ensemble avec nous. Nous allons les écouter. Bonjour papa. Bonjour. Papa, mais quand on s'est présenté, na mato bola na biso ba ibayo. Na kesina biso batuni so bote na komona Yesu Kristo na Nazareth nzambe ya seko. Bao bazuli batu malamu na biso partout na monde bisika bazali. Nga komona ngai Félicien Molopo, naza pasteur, naza pentecôtiste. Na komisi nzambe po asali biso grâce to mona na susu lelo po to na susu témoignage po ko édifier biso po te bandeni tokoki ko renverser la force nyonso eza ya Satan pe ko longa mipepe nyonso mabe oyo etelemi biso surtout na kati ya mboka na biso RDC. Merci vous qui nous suivez, n'hésitez pas rester branchés. Donc pour changer nos chaînes, pour vous jeter parce qu'il y a des bonnes choses ici. On va découvrir ensemble de grandes choses qui est cachées derrière cet homme que vous voyez devant vous. Donc je vous demande aussi de vous abonner massivement. Donc s'abonner quand la voix céleste est là. Donc c'est comme ça. Papa, le message de Nomemeli Bisso, c'est un témoignage. Papa, si possible. Déjà, est-ce que santé, ça va? Oui, santé, ça m'a l'âme, on doit y se masser à collaborer. Santé, ça bien, bana, ça bien. Bana, ça bien. La famille. On doit ensemble. Ok, tout c'est bien, merci. Merci, papa. Bah, mais c'est possible de faire un témoignage d'ailleurs. Bisso, bah, au bon, la nananda, on a Bisso de découvrir ensemble. Na kumisi Yesu Masiya kolo ya bomo nzambe ya seko mu centre Israël po na ngolo asali biso to la témoignage oyo bande ko témoignage oyo eza publicité ya bandoki te eza pe publicité ya Satan te na pe ko apprendre bien marché naza pe antichrist te nazo sala ngo te pona lukambongo bomengo te lokola Yesu azaka na bomo nanga bomengo nde angwani le bomengo nyonso ya mokili nga nazo lukande bomengo ya lola naza na posa ete na vide lifelo na vide monde entier na oyo bakangama na kati ya royaume ya Satan baye epa na Yesu Masiya batonda na mboka na nkengo ya Nzambe un jour lola etonda na bato lifelo ezanga bato ntina ndenge nazo témoigner mpo nazalaki magicien sorcier na kati ya RD Congo banda 1979 nde naye kobonga mitema na 1991 Nzambe asalaki na grâce bongo na kati ya misala mabe nasalaki
eza na ntango moko oyo Satan azalaki kotinda ngai kokende koséduire bandimi kotina pele Satan akotianga na misala mabe eza mpona koséduire bandimi kobebisa mpe bazali Yesu na se na bomoi na bango katikati na mokili oyo mpe nazalaki moko ya bamazisien minene na kati ya RD Congo nasalaki mpe na bakonzi ya mboka ya deuxième république bamisusu kutu naomona bango mpe baosala lelo na république oyo na gouvernement oyo yango wana moni lokola ngai Yesu akangola ngai misala mosali na ye yango nazoteya nazotémoigne mpo bao nyonso baza na kati ya misala wana ya bondoki ya magie ya occultisme balonga na misala wana mpo eza misala ya kufa misala oyo eboyami epai na Nzambe mpe bayepa na Yesu bandimela Yesu basalela Yesu oyo apesa bango pema mpe aza na mabongisi ya kitoko mpo na bango yango bandeko na nga bozela na nga na mosika mpe na pene nali koyebisa bino lelo esengeli bobongelaka makasi bomipesa mingi epai na Nzambe mpe kobongelaka makasi mpo na mboka na biso Congo RDC nayebisa bino ete bandeko tobongelaka mpo tobotola mboka na biso Congo na maboko ya baoccultiste bamazicien badirigant oyo basala accord na Satan oyo bateka RDC epai ya diable alors nga na yo ntango tokangami na Yesu tokitisi mabolongo na biso na se tozotambola na kobanga Nzambe mpe tobondeli mpo na mboka Nzambe akokangola mboka na biso po ebele ya bakonzi ya misala mabe bazali ya bao bazobanga Nzambe mpe bazali alors eloko nangi naloba masere eza nini nangi na banani koloba nde naza koséduire bandimi ozalaki pasteur bon ngai nazalaka magicien sorcier sikoyo nde nakoma pasteur oui ntango nazalaki magicien sorcier nazokende ntina église ebele na kati ya RDC comme si toza na cimetière na 1 heure de 2 heures tozala ta mosusu 15 magiciens 15 sorciers ale bakaboli biso ya bilobi na ntongo ya dimanche otambola na l'église nganga neti bazautinga batinda ngai première fois nakende koséduire bandimi nakendaka na église moko ya Misuni na Kingabwa Izame na commune ya Limete ntango nauti cimetière tosali cérémonie esili ngai sikoyo naye na voiture de la mort nazalaki na yango tina église wana bon lokola église yango déjà esi tobongisaki topreparaki ke tobundisa bango à partir ya butu ya cimetière nga nde nayaki wana tina voiture yango ezalaki mpena voiture ya boyeki mais so otalango na bomoto mona voiture moko ya déluxe mais ezalaki mpena voiture mpenza te ezalaki cercueil bongo naye tina église wana ya missioni nami réservé kotanga komona yango ntango nakomaki wana nafungolaki miso ya molimo na parke voiture pembeni fungoli miso ya milimo mabe naye komona protocole oyo atelemaki wana moni bomo ya Nzambe ezalaki kati na ye te bongo naza kotambola partout naza kotambola nazali na 3600 demo bongo nayoki bademo baza kokoma ndenge bayebisi mabi nakota na kati ya église nakotaki na kati ya église wana nabongwanaki meti nazwi boule magique natie na sala olemo nabeti cri diabolique nakomi meti nakomi na mondele nazelanga noir ntango nakoti na église wana mpe ya protocole bayambinga protocole oyo ayambaki nga liboso eloko nasalaki nayibaki moko ya eteni ya nzoto na ye eteni ya nzoto nini nayibaki loboko ne ya droite donc elingi koloba ete nayibi loboko na memi yango na deuxième monde nazwi loboko ya bademo natie kati na ye donc loboko nene eza kosala lisusu te kobouge lisusu te donc ebelaki paralysie ya kindoki nzoka nga nde moto nasalaki bongo donc après kilte nde ndeko wana bandaki kolela loboko mpe aye kobela paralysie intérêt ezalaki nini donc protocole ya bato koyeka kosali bon intérêt na yo bon nazalaki nde koluka intérêt ya Satan mpo nazalaki agent destructeur ya Satan azalaki kotindanga mpona kodétruire bato lokola sanza wana ezalaki tokombattre bachrétien yango nga batinda yenga na kati église donc ezalaki chrétien nyonso na komona soki namoni bomo ya Nzambe eza kati na ye il faut nafungolele plan d'attaque de loin mpe de près
mpona luka ndenge nakoki kokombatre mpe koacheve bo tozali kolinga te sango malamu esakolama makasi awa na kati ya RDC. Oui, vraiment parenthèse mokier. Vous voyez vous-même combien le diable a ce côté pour détruire les enfants de Dieu. Voilà pourquoi lorsque nous allons à l'église en étant servants de Dieu, nous devons avoir la vie des prières. Il ne suffit pas seulement de servir le Seigneur en te voit les dimanches à l'église, prêcher, modérer ou être protocole, je sais pas moi. Il faut vraiment demeurer dans la présence de Dieu, parce que même en étant à l'église, le diable peut te combattre, le diable peut te détruire comme le faisait le frère. Donc il faut vraiment demeurer dans la présence de Dieu, parce que si la sœur était vraiment préparée spirituellement, je ne pense pas que ma tête naïe qui est joyeuse. Donc c'est vraiment ça. Papa, continuer un peu. Merci ma sœur Nzamba Pambola mingi. Bongo lokola mission na ngeza laiki pour mission na elaki na église on ezalaki na boma pasteur na 14 chrétiens. Mais il y a une mission à l'église. Et puis mission vous allez qu'il y a une semaine. Quand on a porté une église, on a zaki métier dans le monde mutuka. Bayamba qui n'a pas l'excès dans la place célébration côté bas serviteur de Dieu bas vendre bas pasteur. Bayba ina méthode dans la tête nous comme tout bazo côté sawana c'est un sorcier, c'est un magicien mais bayba qui ngate. Ba mona eka kande na zalaki propre nous kanga na yaki mission. Tant balexinga na koti na kokuta banzembo zalaki cantique pe témoignage bato azo témoigner misala malamu nzambe asali kati na bango bamsu bazoyemba mbala moko mami wata mpona na balaki sirene mami wata yebisinga balobi yo mpe senga oyemba nzembo moko nzembo oyo koyemba eza mpo kolalisa bato pongi oinvite bato mpe okoka kokata bato bamosusu bambula bamosusu mpe oboma bango natelemisi misapi bayambi ngai balekisi nga liboso nabandaki koyemba na voi ya sirene ya mai sikoyo na matoi ya bato boyoka lokola adoration lokola louange nzoka ndenga sikoyo nazalaki kosala bapriere magique mpe bachanson magique mais na matoi ya bato nde nasalaki yango na milimo mabe ezokana lokola adoration ya nzambe. Ntango nabandi koyemba namoni bamama balongolaki bamouchoir de tête to mpe bakitambala babandi koya kopepela ngai mpo bayokaki nzembo wana vraiment ezalaki kitoko nzoka ezalaki nzembo moko ya bondoki nzembo moko ya mipepe mabe. Mama nyonso jeune fille nyonso jeune garçon nyonso papa nyonso yaki kopepa ngai ntango nazoyemba namvutaki bango bamisusu nakomunikaki bango mipepe mabe na bomoi na bango bamisusu nakataki bango bambula bamisusu mpe nabetaki bango masiasi ya bandoki ya 45 minutes misusu ya 30 minutes mpe bamisusu 30 minutes yango ekokelaki na nzela akufi balingami ntango oyi kosala mabongo pasteur ntango asisi koyemba pasteur atelemi liboso alobi bandeko mwana mobali oyo aza na mongongo ya baangeli ya nzambe aza na likabo ya nzambe yango wana banda lelo totie ye azala directeur technique ya chorale Zola. Donc chorale Zola ezalaki moko ya bakorale ya église wana place nga nakendaki koséduire bandimi donc batie ngai nazala directeur technique ya chorale wana état d'âme nanga bayebi te omoni place oyo ngai ntango nakotaki nakomaki choriste nabandi kolia bakoriste moko kino nakokisi nombre ya 14 donc olia koboma donc olia soki aseki nazalaki koboma natoki répétition tosali répétition ale naponi déjà moko na kolia après répétition et puis bazalaki koyeba te nga moto nazoboma bango tokosala rep boye nazokotisa bango bachanson fétiche ya deuxième monde kaka banzembo ya nzambe nga sikoyo nazolamba yango na ndenge ya mipepe mabe po ete ekoka kobenda bato nzoka nde eza bademo yango ifo kotieba bandeko nanga mpo eza na bamusicien mosusu bayembelaka nzambe bamosusu bakota na bascience occulte bamosusu basimba bakisi mpo bayembaka mpo bazwaka basuccès ya mokili yango ifo kobondelaka mingi epai na nzambe mpe komipesa mingi epai ya nkolo mpo soki ozobondela nzambe akotalisa état d'âme meme ya bato oyo bazoteya yo ya bapasteur bazoteya yo mpe ya bato oyo okangami na bango mpe eloko nangina biso bondeko na ngai ya mwasi mpe mobali motu nyonso kolinga okangama na ye linga oyeba état d'âme na ye po soki oyeba état d'âme na ye te ntango mosusu esi akota déjà na bamonde ya molili okoya kokota na alliance na ye pamba akoya kodétruire vie na yo soki yesu aza te na vie na yo. Alors balinga bana na nzambe nakokisaki mission wana mpo nakutaki yesu azalaki te na kati église wana
pasteur abandaki koteya nayibi pasteur wana mateya nayibi ye ndenge akoki kolendisa bato nabandi kokotisa ye bafable mateya moko ya bamasapo ya bamasese te nalalisi bandimi pongi nayaki kokuta na église wana ezalaki na badiacre mosusu bazalaki mpe basorcier badiacre wana bazalaki déjà na programme ya kolia pasteur wana na décembre bape ezalaki 11e mois nakendaki na église wana bongo ntango nakomi wana na bandi kosolola na badiacre wana kaka ntango pasteur azoteya bafable nayibi ye mateya pasteur alongo na nzela ya mateya akomi kobeta bamasese toka nde nga mutu nakoti ya mvutima wana na kati église siko ntango nakoti ya mvutima nde nafungoli miso ya kindoki naye komona parmi bacolaborateur ya pasteur badiacre mosusu bazalaki bandoki nga mpe nayebisi bango mission toandesona bango na kati église na ndenge ya kindoki me bato bazoyeba te mpe nayebisi bango batindi ngai epai ya brama mpona koboma pasteur mpe naboma 14 personnes donc brama wana eza satan toza kobenga ye brama lisifario omonier de beker abri mokonda die sorombiaka alors bandeko ntango ekosala mobo badiacre bayebisi mabi bon biso mpe si tokanga pasteur tozokana tolia ye na décembre po décembre ezalaka mwa moko ya basacrifice mpe ya bahonneur culte na deuxième monde epuis mpona banganga bamarabu bamagicien eza sanza bamatisaka bango bagrade sanza oyo basacrifice humaine elekaka mingi alors balinga bana na nzambe eyi kosalaki lokola nalekaki badiacre wana na grade ya kindoki mpe ya magie bango bapesaki nga pasteur bapesi nga pentacle babita pentacle tokangela pasteur yango après culte ntango toza kosolola bongo nga nazwaki pasteur wana nabomaki ye après 2 jours pasteur akufaki sans malade donc kaka na se apongi nabeti nkosikibota bandeko nkosikibota nabeti pasteur wana ezalaki ya 5 kilo ya ndenge ya kindoki donc ebomaki esi place atiki ata liloba te soki pasteur wana akufaki kokati na bomoine yesu azalaki te po oyo yesu asimbi mabotoli aza te yango ndeko na nga nazoyebisa yo donc kokonte na bozwi eza na ngo te kokonte na mayele na yo te na koyeba noyebani na bato te linga okonte epa na yesu masiya otalela yesu po soki oza na yesu masiya te ndoki to demo akobanga niveau d'étude na yo te akobanga bezwi na yo te akobanga koyebana na yo te akobanga kaka soki oza na yesu masiya na bomoi na yo nde oza na makoki ya kosimba bomoi na yo te po motu nyonso aza na yesu vi na ye eza caché en jésus christ kuna na bokonzi ya nzambe na lola alors balinga meyaki kosala makemesi culte esilaki nakomaki koya répétition kino nayaki koboma mpe bakoriste wana na ndenge nabomaki 14 koriste na pasteur titulaire ya église wana ntango nabomi ese lokola 15 personnes nalongo na église wana nakesi ko kotambola na baeglise naza kotambola baeglise ebele awa na kinshasa ntina baprovince kokende kaka koboma kobebisa oyo tolingaki te évangile vraiment enza epanzana makasi ezwa ampleur makasi awa na RDC po baoccultiste badirigant ya mboka na biso ebele ya deuxième république miso mpe ya république oyo batekaka mboka deja epai ya satana po bazwa bahonneur culte na deuxième monde yango ozomona lelo RDC bacongolais souffrance eza makasi po bato bazodirige mboka baa na susi ya mboka susi ya peuple te po bakota na basiance culte baordre oyo bapesa bango alors balinga bana na nzambe yaki kosalamake nakoma esi koséduire bandimi mosusu na lolenge oyo mosusu omona na okota na kati église te nga na ye na nga kaka na libanda naza koyaka na aire ya mateya natindi na liboso démon akeye atali abia ekomi soki na ntango oyo paster alingi ateya soki paster alingi amoteya ala démon abengi ngai na ye mbangu na église wana naza kokota te nazaka libanda mosala na nga nini mosala na ngai ete kolalisa bandimi pongi koyiba bango bolamuki na pongi oyo nazoloba ete ezalaki naza koétouffe réveil ya bandimi donc nazokotisa bango nalongoli bango na état ya réveil nakoti bango na état ya sommeil donc état ya sommeil wana bazali so na vie de prière ya makasi te donc akomipesa lisusu makasi na makambo ya nzambe te akopersévere lisusu na prière te akopersévere lisusu na kosalela na nzambe te donc nayibi ye persévérance wana ale nazwi sikoyo demo ya lourdeur natie kati na bomoi na ye donc il faut alembisa ye kaka le même démon wana napesi ordre alebeta ye anesthésie ya bandoki wana po ezongisa ye nsima
po biso tozala na makoki ya koekarte na présence ya Nzambe totalisa ye bisengo ya mokili. Eloko nini toza kosala po tozwa ye bien liboso tozala koétouffe autorité ya maloba ya Nzambe kati ya bomoi ya moto wana to kati ya chrétien wana. Ya mibale nazali kotia temo moko na bomoi ya mondimi wana po mondimi wana azwaka maloba na Nzambe en considération te. Donc azwa yango kaka bongo yango otali 80% ya population congolaise baza ba chrétien, mais bato bazobanga Nzambe bakomi ata 50 te. Yango na bana Nzambe to bongo na solo totambola na kobanga Nzambe olola ezozelaka ba oyo bandimeli Yesu lokola nkolo mpe mobikisi na bango mpe bazotambola conformément na maloba na Nzambe o Yesu olobaki ete papa na ye mama na ye bandeko na ye eza ba oyo bazosala volonté ya Nzambe. So tozosala volonté ya Nzambe oza malamu, mais biso ozaolinga bato basala volonté ya Nzambe te basala oyo eza volonté ya Satana eposa ya mabe po todétruire vie na bango. Bolimbisi baninga bana na Nzambe mosusu nazali kosala lolenge oyo nazali kopesa bandimi mosusu kodélivre bandimi mosusu na ndenge ya bondoki. Mona tozalaki na bapasteur mosusu na mi réservé kotanga bakombo ya baeglise na bango lokola na église mosusu ezalaka na Sainte Thérèse na Njili place tokundaka taba ya bomoi mpena azotala tokundi na kati église na 2 heures. Ezalaki pamba te mpo napesa bapasteur église wana puissance ya kodélivraka bato na ndenge ya Satan, puissance ya kopesaka bato bomengo na ndenge ya Satan. Yango moni tozalaki kopesa bango bonne chance de prospérité, donc chance rapide. Ya mibale tozalaki kopesa bango amasseur d'argent du roi Salomon, donc ezali retireur d'argent. Ya misatu tozalaki kopesa bango chasseur de sorciers to stoppeur de mal, donc ezolakisa ete mosusu mpe tozali kopesa bango repousseur de démons. Donc napesi ye flacon moko eza na suki ya mami wata batumba yango nasangisi yango na bapoudre moko ezauta na deuxième monde. Poudre ezauta na deuxième monde ezalaki koyela nzela Vatican na basilique Saint-Pierre epai ya Vicarius Philidei Rex Latinis Sacerdoce Dix Claris. Papa pendant que tu faisais toutes ces choses, ozokende na paroisse ya métis wana fete obandaki koapparaître lokola la métis okende na l'église et bongo mutu oyo kiboyo wana mpe ezalaki, je sais pas, tu existais 2 fois ou comment to ezalaki kaka molimo nde bimeki esala makambo wana nzoto etikali koto. Merci pour la question. Nzambe azwa lokumu ngai lokola nazalaki na kote na bozindo ya bondoki mpe ya magie surtout nazala kosala boye nazalaki na capacité ya kokoma mibale donc photocopie na ngai na original na ndako bazomona nga mpenza ke nzoka ngai esi nabimaki nakende donc na ndako ezali mobimba na ngai poso ete kosala mokolo mosusu natiki poso na ndako mobimba nake kosala baceremonie. Poso wana mpe ezala normal, poso wana azoloba kaka ndenge ngai nalobaka alati kaka ndenge ngai nalati nde nalataka, donc ndenge natambolaka mais nzoka eza nango ngai te, eza demande de doublement. Na vie normale bozala bapossibilité na vie normale boye Satan a vraiment bapossibilité mpenza ya mingi mpenza te. Donc ozalaki na bambongo nazalaki na 14 parcelles, mais 14 parcelles wana nga nazala kofandaka na parcelle moko oyo magicien akufaki oyo nga na remplaçaki lopango oyo atikaki nga nazala kofandaka. Lopango yango ezali mais na kati ya lopango na libanda nango boye mire nango boye na libanda boye ezomonana mais so bokoti na kati ya lopango yango bokomi na deuxième ezali boye ezalaki nango mapango ya bato bapropriétaire ya bandako wana bazalaki, mais Satan ayebisaki nga boye aya alakisi ngai na limité quartier résidentiel, alakisi ngai 3 parcelles, amemi ngai na Gombe alakisi ngai 3 parcelles, amemi ngai na Makampana alakisi ngai 3 parcelles, amemi ngai mpe na Ipene alakisi ngai mpe lisusu ayebisi ngai mapango eza ya ye okobanda koya awa
na bomoto boye te kobanda koya na ndenge ya esprit soki olingi obongwa na nyoka oye soki olingi obongwa na mpuku oye yango moninga nazali na makoki ya kobongwa na mpuku kobongwa na nyau kobongwa na ibu kobongwa na nyoka kobongwa na insecte donc eloko nyonso bando yango na voie normale te bando yango kala ndenge ya kindoki nazalaka na ndenge ya kindoki siko na bomoto bozali na litongo moka donc na bomoto nazalaka na lopango oyo ya magicien wana ezali yanga mpe teke na sombi mais ezalaki naoka ya Rose Croix à Morgue donc 14 parcelles na ndenge ya molimo na ndenge ya molimo so avantage nango ezalaki kopesa na 14 lopango na kutu na ntongo boza lelo bon ezalaki mpo ete misala ya satana eya misala moko oyo ya malamu mpenza te ke ovivre mpenza esengo mpe kimi ya malamu po satana aza meka atata na lokuta mpe kolo na yango bon alakisaki nga bomengo wana ya baparcele ya bato nga soki odenaki na bomoto naoki na bomoto te naoki nga sous forme ya nyau sous forme ya mpuku ezalaki naoki esala nini nazokini nde kokombatre bato baza na kati ya lopango wana bandeko na yo te bandeko na nga te eloko te ma certainement nakomai na kindoki moko nakokai kolia n'importe quel mutu même tozali famille moko te quartier moko te ata namoni nakomi na mosika don nazali kolia ye so azangi yesu mase na bongo nazali na makoki ya kobonga mpo nakomai na sorcellerie internationale sorcellerie nationale sorcellerie familiale international nakoki mpe poto bomi nga nakenda poto nakobati na Boston na États-Unis me na bomoto boye nga nakenda poto te eza kosala bareunion mosusu na bachef de l'état ebele bachef de l'état africain ebele na France mosusu na Belgique mosusu na Boston na butu wana na magie blanche et puis na tentacle ya franc-maçonnerie nde toza kosala na bango naodiki nazali kopesa bandimi mosusu don nalongolisi ye espoir epa na nzambe eliki epa ya Jésus ale sikoyo nalatisi ye demo ya croyance po abanda croire mpe na basecte na bamagicien na bamarabu na banganga asambelaka na ye mais akenda mpe na ndako ya banganga siko na bandako ya banganga ntango bazali koya koconsulte biso ntango tozali baoccultiste naza kopesa bango nauti koloba bonne chance de prospérité donc chance rapide nazali kopesa bango amasseur d'argent du roi Salomon oyo babengi yango retireur d'argent nazali kopesa bango chasseur de sorciers to stoppeur de mal repousseur de démons donc tala likambo donc bazobengana badémon mais na puissance ya nzambe te na puissance ya Satan epitikana bisa bino ke badémon na bakimaka te ezaka mwa je moko boye esalama mayele moko boye esalamaka wana po Satan akoki kobengana Satana te démon akoki kobengana démon te mobengana badémon ezaka Jésus-Christ de Nazareth le roi des rois le Dieu tout puissant le Dieu d'Israël à part ye mosusu aza te naza kopesa bango lisusu enleveur de malheur donc napesi ye flacon moko eza na suki ya mami ata banika bato oyo bazali koya koconsulte biso surtout bapaster nde ezakopesa bango yango mingimingi mpo basalelaka yango badelivrance na bakati ya église baforce délivrance mais na bomoto bokosentir lokola obiki après quelque temps mitungiseye kozonga so na vina par exemple bakoki kodélivre moto na kindoki na ndenge ya bakisi wana opesi badélivre mpe moto na kindoki oui obongo na kindoki biso oza kosandisa bato misuni na kindoki na ndenge ya kindoki bosandisi moto misuni donc na ye nasimba ye déjà huile magique wana eza graisse ya moto akufa to mpe bongo ya motu nabongolisi yango huile to graisse ya motu nabongolisi yango huile ya kindoki to ya magie ali napakoli yango na maboko mpo a partir ya pentacle ya nini ya chasseur de démon nasimbi yango ntango nakosimba boye nabandi kosanza nzoka nde huile oyo nasimbaki na maboko eza na misuni ya kindoki nokomona te omonaka maboko na ngambo ntango nakosimba boye abandi kosanza nzoka lememe kaka misuni euti epai na ngai na ndenge ya kindoki nakotisi yango kati na ye mpe abandi kosanza. C'est que si je comprends bien le phénomène que ça dit ces missions, par exemple, ça peut, le Seigneur aussi peut faire tout ça. Bon, Jésus-Christ est souverain, et là comment il faut Yesu asalaka tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Yesu akoki kokangola moto lolenge ya lingi soki ndenge ya bonzambe ene esengi ke asandisa akoki kosandisa ye soki mpe esengi ke asandisa ye te mpo yeba ke kindoki mpe eza esprit
kindoki eza esprit démon aza esprit azalaka na miku ate aza na misuni te sikoyo mosuni wana ekoti ndenge nini ewumeli ntango molai na nzoto motu wana epoli mpe te evandi kaka po ntango azosanza yango ozomona yango vraiment kiwi eza nanu eza ya kopola te ezolakisaki ezalaki misuni euti kati na ye te euti kati na paster wana paster magicien puisque aza na huile magique to poudre magique ya chasseur de sorcier mais azobengani bademo te azobengani bandoki te mais aza nde kosala eloko moko bomona lokola moto wana aza délivré po bondima paster wana nzuka eza bakisi. Donc si je comprends bien papa yo personnellement moto asambisi moto misuni ondima te soko moni donc tu vas vraiment en douter parce que oyebi ke mingi eza biloko mpenza ya nzambe te ndeko na ngai nakozala mwa badoute ebele mpo ndenge natangi bible banda Genèse tina Apocalypse namona Yesu azwi mabele ati apakoli yango moto na miso atie soi moto amoni mais natikala komona te Yesu azosangisa bato ozomona kaka na maloba na Yesu te wana eza ya nzambe te euti epai ya Satan omoi te noto soki naza kopesa bango flacon ya mami wa tata mosu graisse ya moto akufa to huile magique euti na bongo ya moto toliaki na kindoki ale napesi yango ekosi kokisi ya kokangolaka bato so bato wana moni paster wana nzambe azoutilize makasi paster wana vraiment bamisiliki te ozobima eza nzambe te eza bademo eza bonganga eza kisi ya paster wana na monoko azoloba Jésus mais makambo azosala eza ya Jésus te yango tosala ke bato comme na temps de la fin etikali moke Jésus Christ aya kozwa lingomba yeba ete Yesu alobaki bafaux serviteur de Dieu babima ebele bafaux Jésus babima ebele yango déjà tozala mayele bana na nzambe ntango tozoka makambo oyo omona te ke pasteur Félicien azotémoigne po ye koluka mbongo te na ye po peuple ya nzambe bazonga na nzela ya nzambe bayepa ya Yesu basalela Yesu bandimela Yesu po vi ya moto nyonso na mokili ezodépendre kaka na Jésus Christ et sans Jésus Christ nous ne pouvons rien faire. Alors bandeko na ngai eloko tozali kosala nde lolenge wana yango tokeba mpenza mpo bapaster ebele ya mabe batondi na mokili oyo eloko mosusu tozali kosala ezalaki ete kaka na kati na l'église soki namoni ntango mate ebandi ngai na ye nakozala mfasi na kota na église te mosala na ngai kaka mpo nakotisa soleil pongi na kati église mosala na ngai eza kaka mpo nakotisa ministère ya découragement na église donc ministère ya découragement ezaki na mvute bato mosusu natieli bango bamvutema permanent natindi bango mission bokende église bokende koamvute obie bajean na ngai moko nazalaki na bango natina bokende église onata mosusu mibale mwasi moko mobali moko mosala bokekuni ezaka bokotisa kaka ministère ya découragement kati na bandimi ozomona bobetisaka bango mabaku bokotisa ngi masongisongi ya koyinana na kati église ya kotongana bokotisa impudicité na kati église ti sukasuka bozwa mpe paster akoya na impudicité tobe na lokosi ya mbongo obibolatia molimo lolendo po akota na alliance na biso tobebisa ministère wana mpe topanza ministère yango bozoka lelo na l'église ebele na Congo ekomi biteni bazalaki esika moko bokabwana ekoti partout donc démon ya division toza kokotisa na bafamille po masere nga ezalaki na badémon bazalaki koinfluencer bavie conjugale baeglise mpe bafamille bazalaki na badémon oyo bazalaki koinfluencer vie politique économique mpe sociale surtout na kati ya mboka na biso Congo démon na mosala na etala lelo économie ya RDC ozomona lelo vie sociale ya bacongolais ndenge ezali. Donc tu affirmes que c'est démoniaque? Oui, c'est démoniaque. Le fait que crise des avocats sinon po bato bazokamba biso mingi baza bajean ya Satan baza na souci ya peuple te peuple eza peuple ya nzambe Congo RDC eza mboka ya Yesu masi ya mboka ya nzambe mais bato bazokamba biso nde bakota na bozindo ya misala ya molili yango baza na souci ya peuple te ozomona te ke peuple congolais nde azonyoka moko azosufri ntango nyonso moto aza na souci na aza te soki Yesu te nde pasi mingi yango bandeko na boya mosika tobondela nini mpo na mboka na biso boyina mboka te boboya mboka te tokima mboka te boya tosangana tobondela mpo na mboka oyo totombola mboka na biso benene mboka eza mboka monene kala mboka oyo monde entier banda koya kolia awa oyo eza mboka monene botalaka bapoto wana te oyo eza poto koleka bapoto bino bozali lobaka poto eza na bamauvais dirigeant mpo
mauvais peuple azalaka mauvais dirigeant. Alors balinga bana na Nzambe eloko mosusu tozalaki kosala ezalaki ete nazalaki kolinga te ndenge Satan azali kotinda ngai, nazali kolinga te namona na veni na biso moto asambelaka ezali soki kaka tomoni moto asambela mpo toza kosala recensement ya kindoki ya butu ya chaque fin du mois toyeba nani abandi kosambela nani azosambela te. Soki tomoni kaka moto asambelaka tofungoleli plan d'attaque de lieu mpe de près tobongisi lolenge ya kobundisa ye na mosika, lolenge ya kobundisa ye na pene kaka mpo toekarte na présence ya Nzambe akota na alliance na biso oubien topengisa ye mpo atika kosalela Nzambe osi abandi kosalela Nzambe akoteya bato mosusu na quartier bakobongola motema. Okomona biloko na biso tominaka na veni, biloko na biso ya mabe tominaka na mapango ya bato mpo tozwa contrôle ya quartier ekobeba na nzela ya losambo mpo mondimi soki azobondela moto ebimaka na monoko na ye ekenda kobebisa bantene parabolique ya bandoki ezaka na quartier ya bamagicien oyo ezaka na kati ya mapango mpe bipai na bipai. Recensement na tozali kosala. Deuxième recensement tozali kosala ya koyeba bavie ya bato bazolia ndenge nini, bazolata ndenge nini bazozala bien, baza bonne santé, kolia na bango, kolata na bango wana mbongo ezouta wapi. Biso tozali kolinga toyeba source ya mbongo wana. Soki toyebi ke source ya mbongo wana eza mpo asalaka ale biso toke tokangi source wana mpo azangi Yesu Masiya na bomoi na ye moto yango omona lobi moto akomi na vie ya pasi toplonger famille na ye na pauvreté tobandi kosala richesse na ye na deuxième monde mpo azalaki na deux sortes ya mabwaku ya bamabulu. Azalaki na libulu ya 200 mètres na libulu ya 300 mètres. Donc kuna na kati ezali na bambuma na bangando mosala nango ezalaki kaka kozwaka bafamille ya bato koplongeaka bozwi na bango na bamabulu wana ba 200 mètres na 300 mètres na bandaki na famille na biso côté maternel mpe côté paternel na kotisi bokaoki mais bozwi wana nyonso nazopesa yango epai ya Satan nazotia famille bokaoki bozangi bobola nous avons gagné kaka bahonneur okili te bagrade mais eloko moko famille na yezo bénéficier ezalaki te au contraire butu ngani butu nazali nde kodétruire famille mais lelo lokola nakomi dans le Seigneur boye nani akotinda ngai Félicien kende kosala famille na mabibe ezwi eloko bobeta famille nakondima yango te mpo nayebi ke naza dans le Seigneur. Bible elobi ete mabe oboyi basala okosala moninga te mpe Bible ebakisi elobi ete koboma te. Yango bandeko na ngai tobongelaka mingi te mipesa mingi epai Nzambe. Yesu Kristo akosala biso makambo minene, Nzambe akokangola mboka na biso mpe namoni yango deja Nzambe abandi kokangola bao nyonso tu baza bakambi ya mabe Nzambe abandi koconfondre bango na libondeli na yo ndeko ozobondela na poto mpe biso bao tozobondela awa na kati ya mboka. Alors baninga bana na Nzambe yango wana esengi mpena kokeba eloko mosusu nazali kosala ezalaki nini. Mokolo mosusu bademone ezalaki na bango bayebisingaki il faut okende kokutana na mami wata ya mipepe oyo ezala na trois sortes ya mami wata ya mai ya mabele mpe ya mipepe. Donc mpo nabanda kosala bavoyage astral nakei mpe nakutana mpo nakutana mami wata mipepe yango ayebisi ngai ndenge na kosala telefone abima na ba 0 heure 30 naleka na nsima ndako na biso nabeta bacri diabolique nazilekai mpe na nsima ndako na biso nabeti mpe cri diabolique. Ntango nabeti cri diabolique eloko nde ya kokamwa nayaki komona naza na nsima ndako beta nabeti cri diabolique namoni doki nyoka mpenza papa alali mama alali bato nyonso ya ndako balali na mvute bango lisusu na pongi bazoyeba te na mwana na bango bayebi kaka naza na kati ya chambre nzoka ngasi nabimaki nake na nsima ya ndako nake kosola na mami wata ya mipepe ndenge bademo batinde wana nazofandaka na bapara bongo mami wata mipepe ayebisina ntango namoni nyoka wana bimi ala moko nyoka azoloba lokola biso bato alobi Félicien eza ngai batindi ngai epai ya Brahma ndenge eza wana nazopesa yo puissance moko puissance nazopesa yo eza uniquement ya koséduire bachrétien. Bon puissance oza nango wana eza ya 5 degré Brahma atindi ngai ya kopesa lisusu ya 10 degré mpo banda koséduire mpena bandimi malamu. Donc bamatinga puissance na banda koséduire konyokola bandimi na 5%, mais babakisinga lisusu 10 ekomi 15. En tout cas bandeko wana ekomaki ete nakomaki kokota ntina kati ya l'église
nazokota ntina kati église omona napesi naozela bato bapesi offrande nga na opesaka moto asuka ntango naki opesa moto asuka nakende siko kokanga bango kokanga bozwi na bango moto nyonso atiaki wana nazwi contrôle abo moyini soki azangi yesu wana ifona combattre kaka na domaine ya mbongo to mpe nainga bango na kokombattre bango na lolenge ya misolo kotia bokauki bazwa misolo te bazala mpenza bato bakoki kosoutenir œuvre ya nzambe financièrement te po œuvre ya nzambe wana ekende liboso te yango bomona baeglise mosusu ebeta ba 20 ans ba 30 ans avancement eza te po bato ya misala mabe bakombataka yango de loin mpe de près ale ntango ayebisinga bongo ayebisinga bifukama na fukami nde namonaki nyoka yango abandi komatanga na nzoto matinga na nzoto te aye kolinga motu na ye na kingo alingi nzoto ne mobimba na kingo na ngai akamati motu akitisi yango boye lokola médaille abandi koyebisanga bi nafungola monoko namoni ndenge nyoka wana abimisi lolemo na ye abandi kolembola nga basoni nyonso oyo ezalaki na monoko akoti monoko ne mpena ti awa pena na gorge benime ntango kaka abimisi kaka monoko na ye boye namona mbama mposa kosandisa nga na sandi natala boye nazosanza flacon moko ya moke awa na kati na huile ayebisinga di huile oyo euti epai ya brama eloko osala ezali mpo odominaka bandimi oyo amvutaka bandimi odomine eloko nasalaki ayebisingaki obanda osala bozwi flacon wana abandi opesanga formule ya kosalela yango efungoli yango opakoli na maboko opakoli yango na elongi opakoli na maboko obeti cli diabolique obimi okei donc ntango okende yango nde ebanda kolakisa oke moto aza mondimi avandaka na balabala oyo sikoso napakoli yango ifo nakoki kotambola ta mosusu na 2 commune nazotambola kaka na baveni naotambola baveni nazoluka bandimi esika bandimi bato basambelaka bazali siko bandimi oyo nazalaki kokombattre mingi mpe kozwa bango okotisa bango na alliance ya satane eza bandimi oyo babongoli mitema sika epuis oyo mpe babongo wana kala me vie de prière eza te batambola na kobanga nzambe te siko ngai naza kokende kopengwisa bandimi ya bongo mais oyo mpenza bavandi na maloba na nzambe bakoli na mabondeli batambola na kobanga nzambe tozala kokoka bango te mais tozala kotante kaka kobundisa bango mpo soki atiki mwa vide moke alinga na profite na koti mpo nazwa contrôle na bomoi na ye en tout cas nabundisaki mingi à tel point ke naye kobundisa aidi na bala nalandi bisika ebele aza kosala bakampagne ntango mosusu na Sainte Thérèse njili ntango mosusu kuna na commune ya Kinshasa mais naza kokoka kaka papa na te po asimbamaki epa na Yesu eza kaka ye moko te baza ebele na kati ya RDC bavrai serviteur de Dieu baserviteur de Dieu intègre po bazotambola na kobanga nzambe baza ebele na kati ya RDC moyena atanga bakomo na wabela mwa elokola akufa na ye kimia na bomoi na ye muza edi na bala nazalaki mpe lisusu nabundisa mpe bamisusu ebele bamisusu baza na bango en vie oyo nakoki mpe kotanga nabundisa apôtre Bodo Pambu Pierre père spirituel na ngai oyo na nzela na ye lelo nabongola motema ye aza lisusu te akufa nzambe ayamba molimo na ye epuis nabundisa mpe lisusu mosali na nzambe moko balingami azalaki mpena kotambola na kobanga nzambe natikalaka akokoka ye te ti lelo mpe aza na bomoi ezali papa na biso ya KDC avandi na Kigoma KDC Kigoma papa Kelani bundisa pasteur Kelani nakoka ye te monaki azalaki na Yesu Masiya bongo nabundisaki mpe lisusu pasteur Kwete na Mbinza nakokaki ye te nabundisa bapasteur presque ebele nakokaki bango kaka te misusu oyo mpe bazangaki Yesu Masiya nde nabomaka bango bamisusu mpe nabomaka bango te bamisusu tokomaka na bango kamoko mpo nga naza kosala na bapasteur ebele bamisusu baza na bachaine na batelevizio na baradio awa
za sana ba on a mis réservé autant ba kombo na bango ba yebani mingi na kati ya capitale na kati ya mboka na biso même na étranger ba yebi bango mais keba eza bango nyonso te ba misusu ba otambola bango ko banga nzambe pe bazali nazo critiquer ba sena nzambe te na ye ko tchola bango te mutu na mutu azali me bengelo nzamba bengela ye pene nazo kamba ye mais ba biso nzamba benga bango te pe apona bango te baza agent ya Satan baza ko imunisa lokola ba agent ya nzambe nzoko baza ya Satan so tali na 2 Corinthiens chapitre 11 Bible ezolo bayango que batuana baza ba faux apôtres bazali ba ouvrier moko ya lokuta baza ko se déguiser lokola ba ouvrier to pe ba apôtre ya Christ nzokande baza ba agent destructeur ya Satan Bible libi bokoye ba banka na misala na bango na poto pe bazali mingi pe bakima Kinshasa bakenda na poto Bible libi bokoye ba banka na misala bazo sala bomona kuna na poto batonda lolendo batonda lokuta batonda molimo ya publicité makambo ebele yango to ipesa mi epa nzambe nzambe akoyeba kosoka biso eza kitoko mingi alors balinga bana na nzambe tangu na sandi flacon wana ezaki na Grèce ya moto akufa ayebisinga bi ete il faut napesa yango sacrifice mais sacrifice na opesa yango il faut napesa yango na sorcellerie familiale mais ye sikoyo apesa nga flacon wana na magie noire bongo balingami ayebisinga libi kokende nanu koséduire bandimi te kende okutana nanu na mokonzi ya bandoki ya famille na bino côté maternel mpe côté paternel donc ayebisinga naki na temple ya Rose Croix nakende na temple ya Rose Croix na flacon wana ntango nakomi na temple ya Rose Croix ayebisinga bi il faut osala voyage moko na se ya mai voyage wana osala na se ya mai kuna nde place okende kokutana na bandeko na bino famille ya papa famille ya mama baoyo basimbi baloi établi ya sorcellerie familiale côté maternel mpe paternel il faut luka rivière moko wana na Rose Croix na temple ya Rose Croix nde bayebisanga na loge ya Rose Croix moto aza yebisanga yango azalaka mpe directeur ya finance azalaka représenté ya Rose Croix oyo balingami wana azalaka directeur ya finance na série ya Mobutu balinga bana na nzambe nake na mai ya njile na Kingabwa babenga yango ngwele nakendaki na mai ya njile bayesanga nakende vers 0h okoma nakomi na 0h nakendaki kokuta na libongo place babwato ezalaka na bamasuwa ezalaka bien aimé eloko ekambwisaki ngai nake okuta na kati ya bamabongo wana bakati ya babwato wana namoni bapikime ya mikie bavandivandi na babwato wana ntango kaka bamoni ngai babeti maboko babeti bangonga bandi kosepela bayesinga bipusana na bandi kopusana wana na 0h nga mwana mokie papa azoyeba te mama azoyeba te bayebelaka Félicien aza na chambre wana ngasi nakomai déjà na ba 11 ans 12 ans 11 ans 12 ans bien aimé ya sinizela bayesinga na pusana bandi kopusana wana na libongo ya Kingabwa na mai ya njili babengaka yango ngwele na 0h ntango na bandi kopusana bapiki mo namonaki na kati ya babwatu nzoko ndeza bademon babongwani lolenge ya bapiki mo ntango napusani bayebisinga biale yo okokota na katikati ya ebale wana nakota na katikati ya ebale na bilambaka nazalaki nango na bandi kokende nazokende nakomi ntina katikati ya ebale kokota nakuti na katikati ya ebale ya mai ya njili wana namoni na zindi kozinde na zindi boye eloko akokamba nga na kaseki nakende kokuta mabele ya ebale to mabele ya mai nake kokuta zelo ya mai wana te namoni mpena ndako moko ya monene batonga eloko wana namonaka yango ntango nazwaka baptême ya sorcellerie familiale nationale internationale ya magie rouge magie noire magie blanche epai ya démon moko ya magie blanche komone Sainte Rita démon ya Pape Paul VI c'est ça kufa déjà alors balinga bana na nzambe kokita na kiti kuna moni ndako nabi pardon mtapesa nga kindoki apesa nga nona école pa ya mutu mo aza pe mutu famille na ngai te ye pa ye kotanga azalaki occultiste élève lokola nga me azalaka tata mobimba abongwani mwana mokie alaki uniforme ya bleu blanc basengaki fa sacrifier 25 personnes à sacrifice pe akomaki na fin ya mandat na ye yango moni
Satan atindaki aluka 25 ya koboma pe aluka mutu moko oyo akotikela kindoki na magie azalaka remplaçant na ye yango azwaki ngai lokola remplaçant na ye akutana na école bandeko baolanda nga bayebi yango balanda yango déjà partir donc kotala kaka boya partir ya kotala akomunike nge eloko moko ntango misu na ye na oyangi ekutani donc na sentir kati na nga lokola eloko moko ekoti kati na nga na nzoto na sutuki natela boye nazali sur une école te na se retrouvé na komi na forêt équatoriale deuxième forêt à monde donc na province ya Équateur ya mboka na biso kuna nga nazalaki na kingabwa exam na école na 10 heures na récréation ntango moto wana atali nga akomunike nga mipepe mabe nayoki lokola eloko moko ekoti kati na nga eselinga kobanga na sutuki nakanisi nde na sutukaki na se retrouvé kaka na kati ya église na kati ya école mais nga na se retrouvé na uniforme ya bleu blanc na se retrouvé na forêt équatoriale na mboka moko komona yango Karawa mboka bangaka oyo nga kutana na kenda te papa na nga na mama nga biki naza na école nazotanga nzoka ngai mutu papa ngo azalaki mutu ya bascience azalaki récipicien ye nde amemaki nga kuna na ndenge ya d'esprit avec se retrouvé na zamba na uniforme ya bleu blanc na kambo ndenge nakomi kutu na zamba yango mpe nde bazongisaki nga na ndenge ya esprit na école alors balinga bana na nzambe ntango nakoti na kati ya mai wana naki okutana kasi namona zelo ya ebale namoni zelu te me namoni ndako ya monene naki kose retrouve na kati ya ndako yango namoni bibembe misatu ya bakoko kaka ndenge namonaka ntango nazoka bateme ya kindoki bibembe ya bakoko misatu bibembe yango mpe ezalaki ni bakoko yango suki ya motu ekoma pembe ata moko ya mwindu ezalaki te mpe ekomaki kolongwalongwa nini na monoko esila bongo bakoko yango bazalaki basi bazalaki bakoko ya basi bayebisinga démon ayebisinga ebiki il faut sangisa nzoto na bakoko wana yango wana nde degré ya 10 puissance po bapesi yo mpona koséduire bango yango nde baopesa oyabi flacon oyo ozwi wana eza 10 degré ya puissance babakisi yo na 5 oyo ezalaka nango ya kokombattre bandimi ekombo 15 mais bakoko wana nde baopesa formule nango donc avant sala yango il faut osangisa nzoto na bibembe ya bakoko oyo ndenge osalaka ntango ozwaka bateme po bateme akindoki mpe ali bateme na bademo yango alors balinga bana na nzambe choix ezalaki te lokola bademo moto aza kokamba nga mpe badominaki déjà volonté na nga badominaki bomoi na ngai papa na nga na mama na nga bien ke bazali bakambi minene na église catholique mais na bomoi na bango yesu azalaki te balinga bana na nzambe nakomaki kosanga déshabillaki nazali kolanda ordre ya démon oyo aza kokamba nga alobi sangisa na nzoto na koko oyo aza ya katikati koko ya katikati ye aza koko ya bomama na bino te ya botata na bino te ye azali envoyé ya Satan ya Brahma Lucifari po tozali benye Satan te tozali benye Brahma Lucifari omoni de deker agri mokonda Dieu sur yaka wana nde Satan ye aza envoyé oyo aye kotikela puissance wana na présence ya koko na bino kota botata mpe koko na bino kota bomama mais oyo aza na droite koko na bino ya botata oyo aza na gauche koko na bino ya bomama mais baza basi balingami na bandi kosangisa nzoto ntango naosangisa nzoto na koko wana eloko ya kokamwa oyo ti lelo nde nabongola motema bien aimé donc namona yango ndenge sur place kaka ntango nasangisi nzoto na koko wana namonaka na minute wana nga mpe nakomi koko ya mobali na suki ya pembe nga moto nazalaki elenge ya 11 ans naokokisa 12 ans donc ntango nasangisi kaka nzoto na koko wana 11 ans nangina otikali so oyo mwa bopona kokisa 12 ans donc nasangisi nzoto na koko wana nakomi koko kaka sur place donc namimuni mpena nzoto yango ekomi ya bakoko elobe nanga mpe ekomi ya bakoko donc nayebaka monoko ya mboka na biso te nabandi koloba monoko ya mboka mbala moko bibembe ya bakoko wana ata moko te azalaki koloba mais ntango mpoke nakomi koko ntango nasangisi nzoto na koko ya katikati nakomi koko nabandi koloba na ebembe naosola na ebembe wana mais koko yango azobouge te azoloba te voix na ye ezobima kaka bongo na espace nazoka na likolo voix ya koko wana ezoloba ayesinga binga naza koko naboti papa na yo biso baki tosimbi nzungu ya kindoki ya famille
biso mpe bato totikela yango bakoko baza nango tilelo bongo soki tubatindo oyo kokutana biso ezali po topesa yo puissance ya kobundisaka bato wana nde banani bakretien. Ale pusana pembeni ya ebembe na ngai bolimbisi abina pusana pembeni ya ebembe na ye abina banda kolembola ye na se ya makolo na lemboli makolo na ye ya ebembe ya moto akufa bino mikala mipepe ya bemsu nde kota kati na bomoi na ngai na lemboli ye na likolo ya droite bana na likolo te donc katikati ya moto droite na ye lokolo na loboko na litoi na lisu ntango nasisi kolembo na zudo ya gauche ndenge moko ntango nasisi kaka kolembola koko wana balinga mibana na nzambe eloko ya kokamwa na eloko nde ekamusaki ngai sur place banzaka nange komi 30 cm me naza kaka koko abandi koyebisa ngai alobi ntango olingi kobima soki olingi kobima po okende koanvute ozwi flacon ozwi huile wana opakoli na maboko otangi kombo yanga koko na yo ayebisi nga kombo na ye nakomi kombo wana abi otangi kombo na ngai ozwi flacon wana otie kote oyo beti kote ya liseke oyo ya droite ezalaka wana kote ya botata na bino botata na bino eza na liboko no ya droite mpe na mutu na liseke kuna place yo okobanda koanvute bato ya famille soki osimbi kaka boye na mutu ntango olongola boye omona liseke ekangama na loboko na kati wana obandi kosaka soki olingi oboma moto mona famille na bino osaki apartir kosaka wana eliko bakobimisa baparole négative mpona motu wana po tokole vi na ye na malédiction tozwa contrôle ya vi na ye toluka ndenge nini ya kodétruire vi ya motu yango bandeko tobondela mingi ta mosusu yo mpe bandoki ya famille na bino bazoreklame oza na poto me bango baza a bareklamaka yo mpe ta mosusu mpe bandoki yango mosusu boza na bango mpe kuna na poto bazoreklame yo kaka partir ya kuna yango nabondelaka mingi mipesa epai na nzambe po yesu alongo na kati ya kindoki ya famille to na baloi ya famille oyo ezokondane yo lelo ta mosusu na maladi ta mosusu na bobola ta mosusu na célibat ta mosusu na déception ta mosusu na échec yaki epai na yesu kristo aza capable ya kokangola na biloko wana nyonso ya kosala yo koka kosan sortir na makambo wana mpe ozwa délivrance totale ya bomoi na yo kosala yesu na kimia nyonso balima attends que moi na 11 ans parce que je pense que malgré nous sur un âge maillot puis maturité dans les acquis dans la bomona kobangi ezalaki te somonte okoma mpesa bongo bamilaction na misato wana bango avant koma koko wana donc je sais pas conscience na yo quelque chose comme ça bandaki rappeler eloko te koma kobanga ya mwana wana ezalaki te balongolaki nga kobanga wana mpo ezalaki première fois te nasangisaka nzoto na bibembe wana esina asalaka yango mpe liboso ntango nazwaka bateme nasangisaka nzoto na bibembe wana yango nde nakomaki kobonga na nyao bateme akendoki te bakamati mpenza makila ya motu bande sokolanga na motu mosu bamelisi nga yango babini te bakisi makila moto akufa mosu bamelisi nga mosu basokoli nga na motu mpe nazwi bateme donc même jour okaka obimaki na bango jour ozwaka bateme donc wana ezalaka loka deuxième fois nde yango esalaki ke ntango nasangisi nzoto na koko wana nga mpe nakomi koko mbala moko somo deja balongolaki deja balongolaki nga deja somo wana balongolaki nga donc somo esi elongolaki nga kobanga mpe elongolaki nga na mawa mpe elongwaki sikoyo na bande kozwa sikoyo mosala wana vraimen ke lokola mosala moko ya malamu namataka bahonneur oculte nasalaka bavoyage astral donc nakomaki komona yango mpenza bien kolia mosuni ya motu po tozali mona mosuni ya motu oyo eleki ngombe eleki nkaba eleki meme na kati ya misala ya mobili yango nabondelaka mingi ndeko mwasi mpe mobali po nzoto na oyo ezala bilei ya bandoki te ya bademo te mais nzoto na oyo ezala tempelo ya molimo mosantu ya yesu masiya oyo ezala malamu mingi oyo balinga ebana na nzambe ntango kaka nasangisi nzoto nalemboli nzoto ya koko wana nabimi maseke na motu nakomi na manzaka 30 cm balingami ale koko wana yebisi ngai bon sikoyo kende epai ya koko na bino kote ya bomama po ozwa lisusu puissance mosusu ya kobundisa bato wana nalongwe na saute lisusu motu wana oyo ya katikati azalaki envoye ya satan ntango na saute ye nde sikoyo nakokutana koko na biso koko oyo ya kote ya bomama nsima nango ntango nakomi kote ya koko ya bomama nazozela sikoyo demo wana
apesa nga mitindo mpona sangisa nzoto na koko wana natala boye bakoko wana mibale oyo bazalaki pembeni baza lisusu te balimwe siko ntango balimwe ekokamwisa ngai elimona bali komona bango na esprit bakomolanda ngai mosusu na nsima na ngai mosusu liboso na ngai siko oyo nasangisaki nzoto na ye oyo nalembola ye nzoto na ye koko na biso kota boma abotata ye liboso na ngai atelemi liboso na ngai siko oyo mosusu ya katikati atelemi na nsima na ngai kuna bali komona bango siko na esprit mais bazotambola wana batelemi wana kaka bibembe ebembe azoloba te azobouge te atelemi liboso na ngai soki nazotambola napuse mwa moke ifo namonaka ye sur place mais comment ekosala nga boye demo na biso nga bia lisangisa lisusu nzoto na koko wana na masieke na ngai kaka na mutu na manzaka 30 cm makambo wana ezosalamela ngai na se ya mai na ngwele na kingabwa mai ya njini na kingabwa abengango ngwele siko ngai na se ya mai balingami kati na nkolo oyo ekosalama te nabandi mpe kosangisa lisusu nzoto na koko wana ntango nabandi kosangisa nzoto na koko wana balingami bana na nzambe eloko ya somo mbala moko nazomona village na biso village kote ya bomama nabandi komona yango ntango nasangisi nzoto na koko wana bamoko vwana esinga elobeki aletombola miso na otala na nsima bamiso elongi tala na nsima na balisomesima natala boye eloko ya kokamwa namoni cimetiere etenda siko na katikati ya cimetiere wana ezalaki na mai alekoko wana ebisinga abi longwa evwa wana ebisinga abi alelongwa epai ya koko wana donc esalama ndeni na ngambu kuna liboso na ngai village ya bakoko na biso kota bomama bamama na biso na nsima na ngai cimetiere na kati ya cimetiere wana ezalaki na mai liziba ya mai na kati sikoyo koko nazosangisa nzoto na ye demo na ye ayebisinga alobiki telema kende na kati ya cimetiere wana tina mai wana tozozela kuna bien na telemi nazoke kaka na maseke na manzaka 30 cm nazokende kaka cimetiere wana mais eloko okamwa nde tomonaka na batombo batie croix bakomi nkombo ya moto akufaki bakomi na date akufaki nga namoni na bakroix nyonso ezalaki wana ata nkombo ya moto te ata foto pe te mais bakroix elandana ti nakomi pembeni ya mai wana nazwaka kozela kaka instruction nafandi pembeni ya mai nabandi komona mai ezotoka lokola mai ya fufu etokaka mai ezotoka ezobimisa milinga me liziba ya mai monene bayebisinga bi Félicien mai oyo kokota awa te beta cri oyo na monoko ya mboka na bino wana demo azoyebisa ngai nabeta cri na monoko ya mboka na biso nabeti cri oyo na monoko ayebisika ndenge ya kobeta nabeti mpe cri kobeta nabeti cri eloko ya kokamwa namoni cercueil euti na se ya mai kaka na mai ezalaki na kati ya cimetiere na liziba mai ezalaki na cimetiere cercueil ebimi ebandi komata ebandi kotepatepa likolo cercueil epene etepi likolo ale mofinuku efungwami yango moko dans le vide nga na kasi eke namona ebembe nde ezobima na kati wana nga mpe kobanga te somo te tellement de jesi namelaka bahuile magique namela makila ya bato nakoma kolia misuni ya bato namonaka bo na kati ya cercueil wana eloko ya kokamwa bakandi kobimisela ngai crâne ya moto akufa abwaki do ntango ezobima moto azobimisa yango azomonana te okomona crâne ebimi dans le vide ye etelemi pembe mpo bayebisaka natelema kaka fixe natala na droite te na gauche te na nsima te natelemi kaka donc mai lokola place wana ngai awa crâne wana euti na kati ya cimetiere na kati ya cercueil eye place na ngai etelemi naye komona sikoyo mokuwa mosusu ya moto akufa mokuwa kaka ya pamba ebimi eye etelemi place ngai nazalaki bayebisinga boye demo aza koyebisa ngai nazolanda nde demo nazoyebisa ngai bizwa crâne wana nazwi alevanda na se na vandi kamata crâne wana banda sikoyo kolembola crâne wana nazwi crâne ya moto akufa nayebi te soki ezalaki moto nini soki nani nazwi nabandi kolembola nazolembola ntango nazolembola nayoki vo bimi na kati ya crâne ebi Félicien pesanga 3 personnes ya sacrifice bato yango bazala innocent bato ya famille na yo te bazala mpe bato ya kote bomama na bino te bopapa na bino te mais bazala 3 personnes bazala innocent soko ndimi nsima ya kosala cérémonie awa kopesanga bato yango opesanga ntango ozobima awa so osisi bacérémonie nyonso signé na signé mpe na ndimi ntango nasisi kaka kolembola boye voana ntango osisi kolobela ngai bamo bayebisi nayoki susu deuxième fois elobeli nga boye tala na nsima place outaki na tourne natala na nsima boye namoni mama na biso papa na biso
bango mibale basimbani mais natikaki bango na ndako namoni bango nzoki ezalaki bango te ezalaki démon ya dédoublement bakomisi mama nanga mibale papa nanga mibale photocopie originale na bango allez démon na yebisika bi kende kaka mama na mino ndenge atelemi bongo zwa ye mema ye yaka na ti na kati ya mai awa koti ye na mai eloko nde kamsenga mama na papa batelemaki basimbani me mama bakanga ye kadena na makolo papa bakanga ye chaîne moko na kingo ezodiembela mama kadena ya monene na makolo nakepe na toki mama ntango na ye mpona azwa ye ndenge mama azalaka na affection ya mwana nomona mama azosekisanga te azoloba pe te nini te atikalika lokola baba boye na ye natomboli ye nakotisi ye na mai papa pe atikalika bongo esi alizonga kende zwa papa na bino okoti ye na mai ndenge okoti mama nakepe na toki mama na ngai e papa na ngai ndenge natokaki mama na memi ye pe na ye nakotisi ye na mai kokotisa nakotisi ye na mai bayebisi ngai bon sikoyo yo pe ozolanda bango na kati ya mai wana mais ntango ozolanda bango na kati ya mai otokende kobimisa yo na rivière moko rivière wana ekoma biro na yo place wana ekoma biro na yo balingami nakoti na kati ya mai na yoki na sentir ke naokota na mai miloko ya kokamwa naye kobima na mai ya twenge nayebi te soki oyi bato bayebi mai ya twenge ezalaka kota aéroport kota masina kuna kota siforco kuna mai ya twenge ezalaka bongo naye kobima mpenza kote mai ya twenge kota aéroport wana na sina ntango ekati boulevard nga nabima ye place wana mpe ekomaki biro na nga oyo nazalaki koenvoute mpe kobomela bato kolia bato ebele ya mikondo ya kingasani ya masina quartier 3 donc à partir ya wana yango wana nde tokomisaki wenza indu so bozoya wenza indu na kingasani na suka tokomisaki yango piste d'atterrissage ya bavion ya bandoki nyonso oyo bazalaka na ntango alors balinga bana na nzambe eloko kokamwa ntango nakoti na mai wana nga nakuti na mai na sentir ke mai bina mona boye nabimi na kati nabimi nakomi na libanda natala bonaza na pembeni ya twenge namoni mai ya twenge bobo nga nazaki na kati ya mai ndeni nazomona naza libanda pe namoni mai ezochola epuis nazomona awa eza twenge nakomi boye ndenge nini nayoki fois moko ezobenga ngai Félicien tourne na nsima boye balinga mibana na nzambe nayebisi bino namona bamakambo ebele ya somo ntango kaka na tourne na nsima naye komona cercueil oyo nga natikaki kuna oyo ebimisaki bakrane na moto akufa na mokuwa naye komona cercueil yango na nsima na ngai na kati ya cercueil wana mama na ngai atelemi papa na ngai atelemi olie bazala ya kotelema soki ndebi cercueil elati bango me batie makolo na kati ya cercueil bango mibale me baza ya kotelema basimbani na maboko boye bakangani maboko boye ale ayebisi nga balobi pouvoir ne bandi koyebisanga papa na mama nde basimbani makolo na kati ya cercueil bazoloba te bazobouge pe te batikalika lokola bibembe moko boye etelemi kaka mbala moko esprit anayebisinga boye Félicien kota na se ya makolo ya mama simobimi na se ya makolo ya papa otiki bango na kati wana okontinue okende tout droit obima na cimetière ya twenge ntango ozobima na kati ya cimetière ya twenge tokoyebisa makambo nini okosala nakoti mpe na se ya makolo ya mama naye kobima na se ya makolo ya papa natiki bango kaka wana na libanda ya libongo wana na libanda ya mai ya twenge pembeni nga wana na bandi kokende malembe te na cimetière ya twenge kokoma kaka nakomi na cimetière ya twenge boye nde nayaki komona Père Roger Manguide sango ya 5 Kizito Kingabwa nde nayaki komona ye na kati kombi na ye pembeni ayebenganga bi Félicien sala noki nabimi wana heure nini nabimi heure 18h na mai ya twenge wana nzoka nde batan wana nyonso nga nasali eza nasali 3 jours epa na biso na deuxième monde mais pas na biso kuna natikaki poso na nga bazotinda ngai Félicien kende somba bona somi nzoka nde wana ngai te nga mobima na ngai nazosala baceremonie ya kindoki na deuxième monde ntango nasisi nakutana sango ebisenga libon pesanga flacon oyo bapesi yo kuna azwi flacon napesi ye sango ebisenga bi tala esu na nsima natala na nsima bona namoni crâne oyo nazalaki nango kuna oyo ezalaki kuna na ebale wana ebimeli ngai na nsima mokongo nanga abisango abizwa yango nazwi abipesanga napesi ye abi nanga mata na kombi toyeti na veni kulumba na Kingabwa na 5 Kizito Kingabwa na paroisse wana tokoti tokomaki wana
19h30 kokota tokoti tobandi kosala cérémonie na sango na kati sombani na kati église ayebisi bilongola bilamba nyonso tikala ni na longoli bilamba nyonso na tikali ni akamati à 100 atie na kati ya sensoir ala bandi ko cercle nga bandi ko tourner nga ya baluki osopela nga wana tango sisi ale mbala moko apesi nga bague moko boye ezaki bague magique abi obanda kolata ngo na musapo ya mokie na lata ngo abi oyo obanda kosala boye aveni nyonso kokota ozo le po mona ba chrétien il faut ozwaka bague wana so okoti na veni wana ozi bague osimbi yango na musapo ya monene na mokie booblige yango ofuli boye tango kofula mbala moko misu wana ekobanda misu ya kindoki ekofungwama misu ya mystique efungwa ebanda komoni so bandimi baza na numéro 1 o baza na numéro 2 aza na numéro 3 epo eza kosala mabongo so nakoti na veni na ningisi kaka bagi wana ya sango ntango na oningisi yango wana avana kende na zwi nanu flacon wana na pakoli na simbi kota maseke esili na bomoto bomona nga na maseke tomona nga na otambola normal me nga mona oyebaki na otambola na bamaseke ntango nazali na misala wana ale soki nazwi bagi wana mpe na ningisi na simbi yango na loboko boye na ningisi na fuli na koti na veni na bando lakisanga mondimi azalaka siko soki namoni bongo na butu na zeli kaka heure ya bachasse nocturne na ba 0h à 1h ba 1h32 ali na koteli bandimi oyo namonaki na veni wana na bandi kokombattre bango na fongole bango plan d'attaque koluka ndenge na kotiela bango démon ya lourdeur mpe kotiela bango anesthésie ya bandoki mpo bapersévérer sur la prière te bamipesa lisusu na kosoutenir œuvre ya nzambe te bamikaba mpenza na kosalela nzambe na molimo mpe na solo te me basalela nzambe kaka likolo yango moni baoccultiste ebele bamagicien ebele bandoki ebele donc baséduire bandimi ebele omona mosusu kaka parti ya bagi wana nazoséduire bandimi ebele omona naotinda bango na molimo naokotia molimo impudicité naokotia molimo milangwa nakotia na kati ya pentacle ya dépendance démoniaque tant monsieur à 40% tant monsieur à 50%. Donc et nous koloba a dépendara na satana 50% na nzambe 50% ou bien a dépendara na nzambe 60% na satana 40%. Donc yango zemo na bandimi belelo ba osambela mais soko talikati na bomo ina bango romona ni pepe ya satana ezali à partir ya ba comportement na bango kunga na zala ko influencer ba comportement individuel ya bato na ba quartier na ba famille na bisika ndenge na ndenge kaka pona ko détruire ba ndeko na ngai Yesu aza nzambe Yesu aza na nguya koleka banguya nyonso ya satana koleka banguya nyonso biso za osele na bondoki pe na magie na biso kangama na Yesu Masia nguya Yesu Masia eza kati na yo ekoyeba kokangolo na mipepe nyonso ya mabe au Bible le dit nyoka ya Moïse emelaki nyoka ya Pharaon tika ete puissance ya Yesu Masia eza kati na yo et détruire puissance ya sorcellerie ya famille na bino et détruire puissance ya sorcellerie ya quartier na bino et détruire puissance ya magie na kati ya RDC pe ya occultisme na kati ya mboka oyo eza malamu mingi so yo nanga tozobondela nzambe akoyeba kopambola biso yango nazolendisa bana na nzambe bokeba ba force de délivrance etondi na kati ya mokili oyo nde bozomona bazobimisa bato biloko na nzoto bokeba yokanisaka Yesu moto azosala nzoka bazotanga kombo ya Yesu mais Yesu moto azosala te baza na bapuissance na bango ya bondoki mpe ya magie badélivrance mpe ya solo esali oyo nzambe azosala nzambe azokangola bato mpo Yesu asalaka tantôt d'une manière tantôt d'une autre toboyi badélivrance ya nzambe te mpo mokangolo eza nzambe moto adélivraka eza Jésus donc moto akoki kodélivre so na kati ya mokili aza te eza kaka Jésus oyo toomona wana misusu wana eza baforce délivrance ozomona babimisi moto miseleke te babimisi moto maki babimisi moto asandisi moto kindoki babimisi moto likelele oza na mbongo te mais paster aprie mpo na yo na mosika na kati ya god na yo komona mbongo ebimi wana eza magie eza bondoki eza bonganga bandeko bapaster ebele bakoti na bonganga basalaka bamagie e basalaka badélivrance mpe baluka succès yango wana tobondelaka mingi bapaster botambola na kobanga nzambe bokabona na vie ya mabe zela temps ya nzambe soki ekoki nzambe akopambola yo koluka yango na ndenge ya bonganga te na ndenge ya bakisi te soki omoni koza na likabo wana kokangolaka bato te kokosa peuple ya nzambe te mpo nzambe akokonfondre yo sukasuka tala yo bayebi yo te lobi bayebi yo te sukasuka nzambe akosalaki abimiso na poasa po Yesu abimisaka likambo ebombami na kuku abimisi yango na poasa
yango bande ko tamo na kobanga nzambe même na poto place bozali ezate lokolo koma na poto o pengwa otika nzambe omoni bisengwa kuna omoni makamba kuna te poto eleki lola te poto eleki nzambe te po kuna na poto bao bazo souffrir pe bazali bao bazana mikakatano bali po biso za kolanda batuti na poto à partir awa na kini na RDC to réclamer na ndenge ya kindoki suka to landi pe kuna allez to tiele ba blocage ba freinage ba complication ba situation difficile na vie na ye to bonde la minzama ko ba opambola bino tande na ngana lendi sabana na nzambe témoignage n'engezo continuer bande ko tala makambu ya banda âge ya 9 ans na bonu motema na âge ya 22 ans na kolobango na poso moko te na kolobango na sanza moko te donc na weko sala mbula mombaka na zo témoigner bonza na makambu belé ya koloba ngana to bonde la kami mangomba satan etonde belé basali ya satan batonde belé balati bakomboka ya ki pasteur ya ba apôtre ya ba évangéliste ya ba docteur ke bande commence pe mobile oya kokota na kati alliance ya satana tango zosambela na mangomba wana mipesa mingi pa na nzambe siko bible bande ko belé ba otulanga bi pasteur siko tokoyeba ba pasteur ngo ndenge nini bible pesa biso déjà réponse elobi ke tokoyeba bango na misala na bango misala wana eza misala moko o ezopesa nzambe lokumu te eza conforme na maloba na nzambe te ebele tozomona bango na kati ya Kinshasa awa meme na poto bondela mingi ndeko mwasi pe mobali bongo sima mwa mikolo nakoka kobisa bino ndenge lokola nazalaki na bademon oyo bazali koinfluencer vie conjugale mpe bafamille mpe baeglise yango nalobi mwa parti oyo nalobi eza parti a ya mipepe oyo tozalaki koinfluencer nango baeglise mpe nakoka koloba parti b nango nsima nango naye kokota nde na bandaki koinfluencer sikoyo bafamille na kati ya bakartier na mozindo nango kozala so ya likolo nalobaki bongo ya liboso te mais sikoyo naokota sikoyo na baprofondeur mpo bato basosola bamakambo ebele mpo tokota na bozindo ya kobondelaka mpo toyeba kocible monguna na biso satana malamu ezala malamu mingi bandeko mingi batunenga mpona mama Olangi babi pasteur Félicien babenga même par téléphone na Paris bamisusu na Belgique babenga yenga bamisusu na mairie babenga yenga batunenga bindeni toki papa Olangi akufi mama Olangi akufi aske bazalaki na alliance ya mobilité bandeko yoka na biso bino likambo ngai nautaka na misala wana nayebi baeglise ya Satan na kati ya Congo mpe na bapays misusu nayebi baserviteur ya Satan ebeli bamisusu mpe natikaka bango kuna bon mama Olangi eloko nayenga bisa bino eza bo mama wana aza magicienne te azalaka magicienne te azalaka mpe occultiste te azalaka mpe sorcier te féticheur te mama wana aza mosali na nzambe ya solo ndenge bomoni akufi eza liwa nete mpe bokokoyoka mpe pasteur Félicien atémoignaka wana mpe akufi sikoyo bolobaka ke magie azalaka kosalela wana to bademo azalaka kosalela nde baye koboma ye te liwa eza nzela ya motu nyonso donc mama wana nasambela na église na ye te natikala mpe kokota ata mokolo moko kuna te ozomona aza mosali na nzambe ya solo nzambe nde azwi pema na ye ntango na ekoki yango akei soki etangamaki bakufa sanza moko mbula moko na mobali na ye eza ndenge nzambe abongisaki mama naza ndoki te aza magicienne te aza moto misala mabe te ni mobali ne baa bato misala mabe te azalaki mosali na nzambe ya solo mpenza po azalaki kotambola na kobanga nzambe. Merci papa yebisa biso temps mokie rencontre na nzambe ezalaka moto ayaki koteya yo to nzambe ye nalobaka yango deja mwa ndambo nango me nakotango na bozindo te wana naolobango nanu te mpo il faut nasilisa nanu makambo ebele nazo mpo sikoyo mikolo na bando kota nde na baprofondeur ya bamakambo toza kosala omoti nauti oloba te bato bayokango nanu te donc il faut nakontinue koloba mosusu bato bayoka te nde na nsima nango nde ntango na kosilisa nyonso wana nalobi mpenza délivrance conversion na ngai na mobimba nango na bozindo na yango moto nyonso akososoleza malamu. Amen. Merci papa. Voilà, fidèles téléspectateurs, nous chutons déjà. Donc papa, le point de service de Basuka par rapport à l'émission. Le bango ya suki ezali ke nazoyebisa bana na nzambe nyonso esika nyonso baolandela partout bolandanga na monde en tout cas bokangama na Yesu Kristo ya Nazareth nzambe ya lola bomipesa epai na ye bolonga kati na badistraction na baloyenge na basentiment diabolique
en tout cas bomikotisa na bozindo ya mabondeli mpe botambola conformément na maloba na Nzambe po tikala muke Yesu aya kozwa lingomba bato nyonso bandimelaki ye soko oza kati na badistraction po diable pa yebi ke Yesu akoya kozwa bandimi diable ayebi ke lola mpo na ye akokota lisusu te mpo Nzambe esi aékarta ye na présence na ye ayebi ke Jésus Christ alaka biso apesa biso promesse ya la vie éternelle alobaki akei kobomisela biso bisika akozonga koya kozwa biso bisika oyo azali biso mpe tozala wana. Alors promesse wana diable pa yebi yango donc moni lelo abaloli bato bela bebisi bilenge basi bilenge mibali bapapa bamama akoti mipepe mabe na mokili mpo bato bakota na badistraction na balolenge ya mokili bazanga lolo yango yomona na Nzambe ekota na badistraction wana te mipesi epa na Nzambe mpe napesi mbote epa bandeko ebele oyo batunanga baquestion baoyo mpe basengaka nabondela mpo na bango yo mpe so oza na problème ezokomplike yo benganga na telefone tous les deux numéro ya telefone nanga ezosala benga ngai nakobondela Nzambe mpo na ntina na yo eza kitoko mingi epuis naza kofungolisa ONG moko eza centre moko mpo na bana oyo baza koakize bango les enfants sorciers oyo babenga bango bandoki bapara bamiso babandone bango maintenant nakosa bana wana yango naosenga bato nyonso baza na bana baza na misala mabe to babebi na nini boya na bango ocontacte nga na numero wana eza na centre tobongisi oyo toza koencadre bana ali tozobondela mpo na bango Yesu azokangola ebele na bango mokomi soki tuna ya kolakisa bino jeune fille mosusu awa ya 15 ans azalaka sorcier Nzambe epa akangoli ye akoya mpe kotémoigne ici Nzambe apambola bino nyonso. Amen. Fidèles téléspectateurs, comme vous l'avez bien remarqué, nous sommes pratiquement à la fin. Mais j'aimerais dire ceci aux enfants de Dieu. La Bible déclare dans 1 Pierre chapitre 5 verset 8: veillez car votre adversaire le diable rôde comme un lion cherchant qui il dévorera. Donc vous comprenez que en étant enfant de Dieu, nous devons vraiment demeurer dans la prière. Parce que papa lobi bon basaki so ba kita moto ya mbiye surtout moto bando sa laisse moi comme ça mbela ba ko kende ba landela e ba luka fo ba kwisa ye soit moto komi ya ko pamba bonisa na quartier moi bénédiction moko ye ba ko kele tina source place bénédiction à les outa enfin que ba détruire juste capo biso ba nzambe to souffrir tous en la passe. Donc nous avons vraiment intérêt à demeurer dans la présence de Dieu, nous avons intérêt à prier, à multiplier nos prières. Donc je vous remercie vous qui étiez là, vous qui êtes en train de nous suivre en ce moment-là même. Je salue celui qu'on appelle, plutôt celle qu'on appelle Francine et Thérèse Abouilou, ma soeur. Je te salue, je salue ma maman chérie Takutu Mongono, sans oublier frère Albin Béa. Donc je te salue là où tu es et retrouvez-nous très prochainement pour vos remarques, vos suggestions et tout. Vous pouvez m'écrire sur ma page Facebook Princesse Luna et surtout abonnez-vous massivement dans la voix céleste et la lumière. On se retrouve très prochainement. Bye bye.